Ya Kin avec Rebecca Bilendo Pukuta la Servadine, oyo ezali Studio 16, donc chaîne na bino bolingaka mingi, Info 16. Tomesana toujours koyebisa bino ke na masolo ya Kin, tokoyeba nyonso elekaka na Kini. Déjà là, nous allons causer avec une personne, hein, toyesolola na ye, ye moko akose présenter et tout, mpe tokoyeba, bokoyeba déjà masolo na biso ya lelo eza nini. Déjà, je dis bonjour à mon invité. Bonjour papa. Bonjour maman. Oui, kombo nani? Jules Kikita. Ok, merci beaucoup. Toye mpenza kozwa oyo na compte ya masolo ya Kini na biso. Je crois koza congolais? Si, na congolais. 100%? 100% des pères et des mères. Ok, wana so oza congolais, oza précisément ya tribu nini? Naza congolais, province ya, actuellement province ya Kwilu. Donc naza oyo ancien tobanda kobenga Bandundu kala. Ok, totuni yo bongo parce que tolingi tobeta oyo ezali masolo ya bacongolais. Tomoni mboka na biso eza na badifficulté makasi ces derniers temps. Nayebi te soki oyebi badifficulté yango. Si, mboka eza na badifficulté, toyebi badifficulté yango. Neti nini oyo oyebi? Badifficulté économique, badifficulté sociale oyo ebotami na badifficulté politique. Donc badifficulté politique nde ezali base ya badifficulté nyonso mboka na biso ezali na yango. Oui, badifficulté politique nde esimbi oyo ezali badifficulté nyonso ya baclasse sociale nyonso, classe environnementale, baplace nyonso wana. Eloko nini oreprochaka mpe bakonzi na biso? Ben, bakonzi na biso, eloko na reprochaka bango ezali kaka kotambwisa mboka sans volonté ya Dieu. Bazotambwisa mboka sans volonté? Sans volonté ya Dieu. Ok, sans volonté ya Nzambe, donc sans volonté ya Dieu. Yango wana toza na oyo ezali mois de novembre, donc dans un mois, décembre déjà. Normalement, les années passées, décembre année passée, c'était prévu baélection ezala, mais esalamaka te. Décembre oyo, bacongolais déjà bandeki kotya makelele ke décembre, décembre, il faut mokonzi ya biso Joseph Kabila akende. Mais toyei komona baye kobimisela biso calendrier ya mbangu mbangu. Mpo na yo, calendrier wana osepeli nde ebimi, tosala baélection ya 2018, to ti sikoyo ozodétester yango? Sincèrement, par rapport ya calendrier nde nauti koyebi biso akende, eloko na reprochaka bango eza batambusa mboka sans volonté ya Dieu. Donc calendrier wana, encore une fois, so nalobi nasepeli nango te, c'est trop fort. So nalobi nasepeli nango, ça sera aussi trop fort. Mais je dis seulement, est ce que calendrier wana ezali yango nde ezosenga na moment oyo? Parce que apparemment eza lokola bazosala population mwa je moto nobenga na bomwana kukule, eh? Baobatamaka boye, bake baluki, bamoni boye, baluki boye, parce que calendrier batie wana, ndenge bakote opposition bazolobaka baélection na décembre awa, ce qui est pratiquement impossible. L'autre fois baote koloba les élections dans 504 jours. Calendrier ebimi dans moins de 504 jours. Finalement, qui trompe qui dit quoi? Donc si je peux répondre na question na yo, mpo na ngai, calendrier ya mama politique ekoaboutir na eloko te. Ok, eza na bandeko mosusu bazoyebisa biso ya majorité, bazoyebisa biso ke tolanda oyo ezali opposition te, mpo opposition nde moto ezokotisa peuple kinois na baerreur ebele, yango nde ezobomisa peuple kinois. Yo, mpo na yo, eza vrai to eza faux? Nakoloba opposition na majorité, bango nyonso bazali base ya souffrance ya peuple congolais. Na opposition na majorité, bango nyonso. Oyo opposition azoloba lelo, majorité akocontredire yango. Oyo majorité akoloba, opposition akocontredire yango. Baomema peuple wapi? C'est parce que peuple aza kaka naïf. Yango wana bapolitique, ezala opposition, ezala majorité, baosakanela bango uye baosakanela biso, parce que nga mpe naza peuple lokola bato nyonso, naza autorité te. Donc bango baosakanela biso en général. Mais yango nalobi ke bango nde baza à la base, ezala majorité, ezala opposition, parce que bapropos mosusu opposition batenaka, bayebi ke mamo baloba eza vrai te, mais bazosalela yango makelele comme si yango nde ekoréussir. Mokoma so bokomi na mikolo wana, bachange. Napesa exemple: année passée, tozalaki na masolo ya carton jaune, septembre, carton jaune, ah, le 19, le 19. Arrivé à la veille, oh non, pour la paix, on ne peut pas tuer le pays, pour la paix, toke na boye, bachange na bango. Okoki kote na majorité: ah non, on va faire, on va faire, tokoma na date wana, bachange na bango. Donc na opposition, na majorité, bandoki ya peuple congolais bango wana, batraître ya peuple congolais bango wana, les deux classes politiques wana. Sikoyo problème mosusu eza sikoyo oyo biso bacongolais tozoréalise yango difficilement. Ndeko azalaki na majorité, na plutôt na opposition, azoganga ganga ganga, bato ya majorité bazokosa peuple, bazosala boye, mais ere bakozwa ye, bamemi ye, bapesi ye poste, akomi moto ya majorité. Ale ye wana mpe kaka moto ya liboso ya kobebisa oyo ezali baprojet nyonso azalaki nango contre peuple. Ye wana moto ya liboso ya koboma peuple. Sikoyo biso peuple, na place ya bongo, to encourageaka bato wana to totika? Mama, yango nauti koyebi biso ake non. Donc omonike mama ozoloba, ozorejoindre nga ntango olobake non, opposition na majorité bango nde bazodistraire peuple. Moto lelo aza na opposition, alobi lobi, atie makelele, elobi so akomi na pouvoir, na majorité, a changé langage. Donc pour dire seulement que na majorité, na opposition, makelele batiaka ezalaka mpona baintérêt na bango personnel. Yango moni ntango une fois arrivé, akomi na place wana, ama défendre idéal eya te. D'abord, au départ, idéal baa nango te, baza na idéal te, baotalaka baintérêt na bango personnel. Eza na terme mo bautilisaki awa, na retenaki lorsqu'il parlait des accords particuliers. Accord particulier, bandeki kolobela, batikali koexpliquer peuple te que signifie accord particulier. Seulement naye koyoka explication mokie na excellence aza ministre lelo, ministre d'État chargé ya relation entre parlement na gouvernement. Ye nde expliqué que non, baaccord particulier eza nini? Eza bapouvoir. Donc imaginez-vous un peu, bato baza kose battre soi-disant mpona peuple, mais eloko ebandeki koboma bango, baaccord particulier. Or accord particulier ezalaki nini? Oyo akozwa poste nini, oyo akozwa poste. Est ce que bato wana baza na intérêt ya peuple? Baa na intérêt ya peuple te. Bango nyonso, nazo insiste, nazoloba bango, nazo répéter, ezala majorité, ezala opposition, moto ana souci ya peuple aza te. Babatamaka batamaka na makambo moko boye ezanga ntina, soit disant communauté internationale. La communauté internationale, vous croyez que communauté internationale bazalaka na souci ya peuple congolais? Sikoyo na minute oyo, peuple asala nini? Peuple azosouffrir na bamakambo ebele. Bakosa ye mpa bato ya majorité, bakosa ye mpa bato opposition. Peuple wana sikoyo na minute oyo asala nini? Ayokela nani vraiment? Mama, nani yebi biso mo peut-être que scandalise oyo, mais c'est la vérité. Na minute oyo, peuple congolais, il faut tourner face na ye vers Dieu, parce que mboka oyo Congo, c'est une nation sainte et que nous avons eu un grand prophète oyo aloba makambo mpona mboka na biso Congo, à la personne de prophète Simon Kimbangu.